pour moi, il y a le plaisir de vous revoir encore, amis fidèles téléspectateurs, parce que tu as dit que les sauces. Et non, normal que tu Et nous avons toujours été très contents de présenter cette émission parce que vous nous appelez de partout. Les appels fils de partout dans le monde entier par rapport à cette émission, par rapport à ce programme. Et ce n'est que normal parce que la santé n'a pas de prix. Et aujourd'hui, nous revenons encore à la charge. Quand je dis nous revenons, donc, Eugène Kanza et Longo, Naba Steve Vita, na HDI, on ne cherche pas l'équipe qui gagne. Je dis bien Patrick. Tozongi par rapport, il y a pas peine Nabino par rapport, il y a pas beaucoup par rapport, il y a demande Nabino. Cette émission est enregistrée depuis loin de la capitale angolaise, mais diffusée dans Katia RDC. Et c'est la siège, il y a RTGA et Zali, donc la télépassion, la télémontre. Le nom est tous les ébéleux, n'a pas bien votre émission qui boudi. Qui boudi pour ne pas malade des a ébélés, moutuna mouta bengi, et ça na Suisse, bah tu vas bengi, le problème bah nango, et ça na France, bah tu vas bengi, le problème bah nango. Il y a un bengi qui boudi, parce que tu as un magana thème de mon côté, tu as solo là bah malade, où il y a surtout, bah de quoi comme l'engaï, soucha ma bokobang, comme l'engaï. Papa ouais les côtes de Foka Ouma question le Lezali il ça maman Angélique question na bino le Lezali mais également prince de Wamwanza Kongolo maman tété boitard c'est pas nazongi les sauces la kaka que na ozonga lelo nazongi les sauces merci publiquement na tiko landa ba message déjà ko mona ko boko sola na Eugène Kanza nini yoko yebisa bango par rapport à bitumba te mais ndenge lelo to ko discuter ngana yo na ba question bango batindeli ngai. Nini yoko yebisa bango nga na poser la question pour na pesa réponse bon naza mingi ya koloba te na yebi ke mingi bosi ba position bo bani kozela mama teta koloba o bino botuni mituna o botuna ngai o ekopesi na papa jeune na mituna masuna kati masolo na biso mituna mususu eyaka ma réponse mususu pe masolo mususu pe eyaka o batu botuna kite bola na malamu ba numéro eza affiché place wana ko benga biso pour na précision malamu ndenge ezali mo mesenu ya émission na biso ndenge to lekaka na masolo na biso et le malamu soko place wana o landi malamu te to comprendre te o benga yo moko tango bengi to la kiso passe o tozali o komi ato ye kaka po ozwa ba information o komi sur le terrain to yambaka mutunyo surtout ça ndenge nyo surtout mutu o akomi pa na biso abimane sengo c'est ata yaki na consultate ayaki kwa yeba biso tozala kawapi tosala ndenge nini to ya makamutu nyoso tuna lolenge oyo elaki na kanisi bolandi malamu ya dada zolana makamango bandi papa chéri lava tudo makamango bandi po te di boyo double volcan lobeke o kanza o simba ki côté ba simba kate pour na lebele kama ba ya mado ya ngwana te jile longi de événement pièce ngana bandi déjà na lingi to solo la le pour les kamotali ba infection to solo les kamotali stérilité to solo les kamotali myome to solo les kamotali ndambo ya hémorroïde parce que ezaba metuna onga na zwaki mais to ko banda bongo te parce que ba uta ko landa biso na hémorroïde to zonga na kamotali hémorroïde question moko yaki elobi mama tete ngai na zanga ka ko respecter te après toi moi comme tongola te aboye batanga komona ye ko na mitungola kana e pamba mais alobi a remarqué kaka ke azoko komisa mama te na fête mais tungolaka ko lia ndongo lobaki ko lia na ati boye ko tubabilo ko kawana ni so tika yango mama salela ka mo Thomson na mo ngai donc soka lia yango avant fête malbi azoko makate jusqu'à la bango balba se comprendre est-ce que kutungola yanga pe na tuna question utungola kana nini wana ngam na tuna ki menatiki yo répondre na motabolo lengo bongwana ya na motabolo lenge boye papa jeune ezali kutungola eza mabete eza bien penza na motazo tungola kasa azotungola nini pe tangu ya azotungola azomona eloko moko eza normali asala consulta ata na moderne ayeba eloko nini ezo déranger na nzoto na ye soka sali d'examen nyonso bakomeli po toza na Afrique bakokuta ye kaka na mwa kokoso moko boye bakomeli bakisi asali traitement wana azongi na contrôle échanger te aya komona ngai eleki malamu aya komona biso po maladie ezebele na nzoto tokolo bakai morodi te akoza na kamoko boye
o ezo sala ebongo soit pe infection soit soki nini pe nga na ebité abana na consulta to koyeba soki to kopesa elokasa nini mutu mwa bisenga lobi tuna na mama tété après avoir besoin de traitement par maman tété peut-être na zaki mutaba waniko tant que ça na fait na maman mais est-ce que na lokasa o maman tété a propesa biso na roba na ko dédoubler tena ko na 3 4 tenga bi oh est-ce que maman tété a pesa ba bon maman o té sosi nezaka ya mwana ya lingi c'est-à-dire malgré organisme na moni azane bien mais ceux qui n'a pas lokasa na est-ce que ça rappelle na ba biloko ezaka soka so ngo aleki ndenga zaki liboso oui et ko salamaka kasi tozobatela nzoto te soki tosali bongo eleki malamu kobatela nzoto kosala na mesure na o forcer nzoto te po que maladie o hémorroïde tolobi farce nyonso ya nzoto oyo o forcer ekopesa yo mwa rechite na kawana ya hémorroïde alors soki oboni ko doubler et comme déjà na force suka na limite ekoki po obatela nzoto na yo. Ça dépend du partenaire. Bonsoir, un partenaire, moi déjà, écoute, côté à outa, il y a encore. Si quoi, il y a beaucoup de mutabo lengue wana. Ezande façon ya équipe rapide. Mutu so ko le madesu, o pa le madesu, mais bien balbo ki ko madesu mo ndenge moté. En finale. Oui. Ah oui. Ma partenaire wana ko roza la ka mesana na nkoro mais ya kutika ka madesu mais qualité na ngo sikoyo a bloqué. Et ça ezate kaka ke mutu foa boma nzoto oyo kozana inconvénient sima ya lobby nde eza malamu te nakanisi bandeko bolandi mpenza esika na malamu nga na comprendre mokeme nayebi te soki bandeko bacomprendre je sais pas tatili to soki azocomprendre nayebi te soki pape tosala bacomprendre place wana fallait ozala un peu clair non donc naza mpenza clair nazoloba boye ndeko wana auti kolobaki azalaki ntango mosusu liboso kozwa baproduit oyo naye kosalela mpo azala na force makasi atiki ne baproduit siko aye traitement pa maate aye traitement après traitement alingi siko aleka ndenge azala non aza na mbula boni asalaka mosala nini est-ce que aza na souci nzoto na ye te lobi akokende pakola couleur to lobi akomata na motokara monene ya komema aza motoyosha ya camion monene est-ce que kosangisa misala makasi ebele ngai na kobatela yo po lobi tombe maladi noki te mais ozana le kasa o ezaki les tranquille problème ezate mama sepeli mama pe ozali bumu munene oliema tabela yaka pa mama tete makasi ezali mala moko ça c'est respecté na nyonso et ben on diminuer bat batali yo ba ebisi o salita iboneni ezo kenne na makasa wana je crois que bandeko boko landa biso parce que aza solution de la loi na bino les autres libre mélange ils en ont normal donc il faut tout yaka toujours moi les kasa ndeti ngafu ma mikolo ezali kama bomba te makasa ezo sala yeno na zalande na zalelo ba yeba agiter c'est agenina merci alors mama tete tout côté na likambo oyo ya infection mingi biso ana mboka Luanda cause infection ba infection to sula ngo mingi wapi parce que tu vois infection mais tu yeba moto le lengeni ya koyeba kenote infection na le côté déjà infection et puis to le côté la ngo wapi wana tikilo fuma ta osula na bango papa l'infection est partout ne toza awa na bilamba tozolata ba slip na biso bilamba tozolata la kati ba kolan ezo infection nini eska yo tandaki yango na sanzete banzinzi pe bazawana eska yo tandaki yango libanda ezelo kolata na kati o repasaki yango te ozo infection ozo leka na nzela mbwa moka pola ki azana nzela akufaki wana bana butu to komiti ero na tarde boy azana mukolo na yete camion ali shuna ne leki kolongola yete infection yepe ko suba ka pe yepe ko wana lisusu okay tozana bizaleli wana mingi oui ana Luanda tozana bizaleli wana mingi amonika gesika mama afungoli liputa na zipiki kami ba aba bi ekipaka place te ba biloko wana nyonso tu ekopesa biso passe na kati ya bandako na biso mama mususu kantini moko yango bango nyonso basukola ndako 8 personnes au moins pour na kata bassin wana kali même bassin na pe mwana sokol pe na kata bassin biso nyonso tozo sukola esika moko
cantine wana pe banikaka yango te tokopesa na mbote na nzela moninga na yo pesi mbote bosimba loboko na loboko eloko oyo asimbaki yo oyebi te ntango opesi moninga mbote bosimbani mbote na mbote boye okomi na ndako osukoli maboko te ozwi biloko bandi kolia okozwa infection ya ndenge nyonso infection eza na baplace tozaka mpenza expose biso bato hygiène eza très important sikoyo natunaki yo question na mpona nini mpo naa na mwana mwasi moko eza pasi avanda na baningane boye donc soki abandi bagaz flactis ate eza nango solo te me ye moko na mi ye moko déjà aza mal à l'aise mais ole suka kaka na nsima te ekomokende ntina liva liboso atulinga papa ekozani na bine naza komonganga te donc ye alobike donc vie aberte impossible kotala donc fo boboma mwinda siko muta ndenge wana nini eza koniokola ye est ce que eza hémorroïde to est ce que eza infection yango moni na bandaki na bakelo to kobeta kibuti wana ezali hémorroïde limbola mama ezali hémorroïde ebeti ye mpenza eza hémorroïde interne kokima mbangu mpenza koluka esika oyo mpo ya kozwa traitement ntango akoya awa eza na mituna mosusu nga na kotuna ye ntango abandi kopesa nga baréponse ekozongisa ye akokomprendre ke eza hémorroïde soki ayebaki te atekaka na kikolo eza hémorroïde eza pasi te tokoyeba ndenge nini tokopesa ye kisi oyo ekosunga ye mais eloko soki esali pasi oyo espèce so grave na ye nango ezalaki na minute oyo mobali na ye akimi ndako parce que selon mobali na ye azomona ndenge atekaka na wenze kuna seka aza na bapartenaire ebele te akoki kozala nene na infection akoki kozala na hémorroïde ekoki kozala ekombine mais soki azwi traitement ezala malamu tolinga tokomaka na niveau wana te ke ekotisi yo na makambo na kati ya libala ntango omoni makambo ndenge wana ezosalamela lelo nalobi luka solution ezali koluka omona bato mosusu bayebisaka bango natalaki yango te me nayokaki ndeko na nga apesaki nimero yango nga mona ye nabengi nimero yango na ye koluka soki omoni koza na problème linga oya tokutana tosolola toyeba ndenge nini nzoto ezosala pai na yo soki esengeli tokotinda yo osala baexamen po totala soki infection mpe ezali na kati eza problème te biso tokopesa yo bon okende kosala examen ntango oyela biso na résultat tokoyeba ndenge tokopesa yo traitement donc mwana mwasi atelemi boye ayoki mokusa kwa bandi kokanza na nini sikomota ndenge wana eza infection parce que toyebeleke soki hémorroïde mingi ndenge olobaki osplikaki biso na ndenge ya niveau ya nice na biso kokwanza ndenge ya nice asema bon je peux comprendre so mutala kokwanza ndenge wana alobiki no te comme ça so nangolo mwana mwasi oyo aza na hémorroïde to chimie changer mwana mwasi aza na hémorroïde mais ayi kokwanza liboso na biso ya bato azoyoka personne te azobeta mino soki azokwanza muta ndenge mwana aza na niveau infection to aza na hémorroïde aza na infection sikoyo babilembo mosusu oyo ya infection eza différent na hémorroïde ekokana te est ce que ça peut na babilembo mosusu oyo mutu aza na difficulté à comprendre ce que c'est eloko nini c'est-à-dire babilembo oyo ezaki en même temps bamoni yango na hémorroïde en même temps bamoni yango na infection moko to mibale koki kozala nango ndakisa lokola moto aza na infection azalaka mpe susu surtout mobali akozala kosala baéjaculation précoce akozala na faiblesse sexuelle oyo infection mpenza ekozokufa te wana eumene mingi azwaka traitement akataka nde tomesani biso bato mwendo azonga na contrôle te abina sisi traitement olia kende osala contrôle asene contrôle te mwa moke etikalaki kolala kolamuka ye susu na vitesse wana ekomi ya makasi ekomaka na niveau wana ekomisaka motu ndenge wana moto abongo oyo mpe aza na hémorroïde akozala mpe na ka wana omoteke ezokende kokokana ya moto mpe aza na hémorroïde mpe ya makasi mpe komotungisa ye mwa mingi ezwaka mpenza ata soin moke te ekozala mpe na bilembo ya ndenge moko ndenge wana mobali na nga mikolo na remarke tosisi feti oyoka mataka na ye soki nini mai eza so solo ndenge ezalaki kala te ayebi te message akomelinga donc message na nango na telefone yango na me natuni abi ayoka yango solo te ndenge abanda koyoka yango ntango bazala kala nabi bon nakende kana komisa mpa matete moto ndenge wana
bon secret bino besoin de produit ou renforce ça avant ya ko pesa moto produit na bakawana to tino na boso na laboratoire so c'est le examen ya ba sperme na yo au sali so examen so sali yango te na ko ba ndini na opeso kisi na opesa est-ce que ba ya ka pena ba spermogramme so ba ndini na yena ah ko ya na spermogramme awatenga na opesa ka bon na pesi directif ndenge nini ya kozala 3 jours avant quoi qu'il ne soit l'examen wana et au cas que kuna ba mona mataka na ata ni nani na ba sperme na ta mataka zate résultat wana tango ya pana nganga na koyeba lokola ezate na kopesa yo koyo bozamba produire ezali ça dit solo ne zongi ndenge mama ezo lengela ndenge combien de message problème ezate ba o pasala ba kawana ne bazola na ba meka kokoma ya ba produire ezali pour ya ndenga komeli biso après na ka la même question na moni awa c'est vite aba faciliter nga akomi pe que non vitesse nango ndenge ezalaki liboso donc so sa vitesse sentir mais rose ape ba système fait akiti bazo yebate ce qui peut salaki makamto salaki makamto donc azo remarquer donc ayo remarquer na soka tanga hotel mabo oh à final eza problème te bana kaka tango to pesi moto akila sala spermogramme na ye ba résultat nyonso ekolakisa biso kuna ndenge ekoyela tokoyeba ndenge tokopesa kisi na première temps tobandi nanu selon kaka oyo ekobima infection tokotraite na infection so infection ekufi tolandi siko bapoint oyo tomonaki ezalaki malamu te wana tobandi kozongisa ngo na makasa toujours moto aza kobela hémorroïde mingi aliment nini eza recommandé pa na ye moto aza kobela déjà hémorroïde oyo ka eyepa na bino bobandi kotraite est-ce que bopekisaka babiloko keno kiloko bokolia yango te to carrément eza na ba régime moko bo approprié ndenge to na muta diabète ba biseke note liaka biloko me ochaka secrété yani non est-ce que bino boza na régime moko boye o bopesaka moto ba bike note biso pona biso ndenge mozuzu kisi na biso biloko folia yango mingi biso to kotindaka moto oyo azozwa traitement epa na biso biloko nyonso oyo ezali importé biloko minde bandeko na so mindele basali biso baye nango ba vivre frais oeza batie na ba congélateur batie ba produits chimiques pour conserver yango to kopekisaka moto azozwa traitement pa na biso asalela yango nanote asalela yango nanote puisque opso tozo peso eza naturel ebundisa biso te ebundisa biso te ozala vraiment naturel parce que yango pesa eza cause yo ba pesi yo que kisi ba peso nzete ok lia matabela surtout au moment la produit na simité au centre et maman tété donc moi je crois que ça va faut pas travailler bango produit so tozo pesa biso na bandeko awa bazozo bakise pa na biso donc ezali na ko pesa exemple lokola mfumbwa na zamba ndenge nzamba sala yango ndenge pe to buka yango na zamba to kati yango to tina nzumu ndenge moko na bakise biso to sana to saka ngo mélange eloko mosusu te kaka yango na yango au moins to sala association ya bakisi mibale to misatu epesa biso résultat ya kotraiter maladie moko boye bon siko yo zozwa naturel ozwi na yo biloko kilikili na kuka surtout bato ya hémorroïde to fikisa bango bière po musu wana ya bière ebakisaka susu ba pasi hémorroïde makasi ezobundisa bakisi na bino ebakisaka na nzoto no moko soki ata ozozwa traitement ozalaki no bien soko omeli bière ebele olandisi yango na mikolo okomona hémorroïde ekolamuka topekisaka eloko wana mpe totindaka mingi moto alia naturel en plus bafruits ezanga te. Si. Je ne fais que poser des questions qui me sont adressées ici et ces questions ont été rédigées par la rédaction il y a plus de 144 donc agence Nabiso merci à toi Steve Vita Yom Toko coordonné mais également aussi à HD Iwewe Patrick donc Benanga merci à toi parce que c'est toi l'original donc boy pirate pour Moussala et Rosa la manière Patrick Mongala solo mais également aussi na Hermine Monka to penser na yo Ani ata na maman paradis merci à toi et puis patience fait Fayayenda merci parce que tu as bien pour te peut-être tendresse mien mon cas bongo mbote na biso et pas Nancy qui était moko okolanda biso Gila Roche sombele tekere maman tete likambo ya bokono oya stérilité eza likambo oyo ekopanza ba foyer belé ekopanza ba foyer belé parce que papa soit disant que papa azoko kopesa sa maman zemité ou bien soit disant que maman aza incapable et panza ba foyer belé bokono oya stérilité est-ce que awa
solution nango ezomaka ya solo papetani pona bokoni wana solution ezali mingi bayaka awa ebisi ngai mwa kule namonaki mama moko ayaki abina ekotika ndeko mwana oyo nga na memi mama tete nazoka traitement awa matémoignage wana ezali wana mpe nazotémoigne yango ya solo mpenza ya koyoka te ke bato oyo basalaka na ngai oyo basala liboso na centre oyo me nga awa na centre oyo nayebi biloko wana esalami awa deja ya ezali eza kaka ça dépend mpo mwana nzambe moto apesaka ye moto alobi déjà ke aza stérile c'est-à-dire ayepa na bino olobi ekozalaka eno te soki maladie emonani maladie ni ya stérilité eza maladie parce que nga naza na cas moko ye amonaka ne barègle na ye normal andaka libana mona ne bana mais ça fait 7 ans barègle vraiment amona yango normal mais azozwa des émites et oui azozwa zemete bato mosusu bazali stérilité eza deka eza deka est-ce que nazomema ngona na stérilité ya liboso tolobaka na moto baza stérile oyo bavandi pendant 3 ans couple oyo evandi 3 ans certes bazwi mwana te tokobenga bango baza bastérile tokoluka stériliser na bango cause yango eza nini otali soki mobali moto aza na faille soki mama moto aza na miomi to eloko oyo ezokokanga miomi ekozala cause ya stérilité oui tokoluka mama azalaka na miomi azwaka baregle mais aza na miomi keba kutu miomi soki ekoli makasi baregle ekulaka makasi aye ekulaka makasi eza koarrete te pourquoi mosusu ezali 9 ans oyo azozwa nini te mais à chaque fois soki aremaraka après 3 mois 4 mois mona barègle ne katani ekatani akomi donc koyoka badouleur mo impossible na niveau le bomo badouleur wana ekozwa 2 semaines 3 semaines omona vamba albeke no te peut-être ekozwa zem ntango bakoki basala analyse boye batala boye eloko moko te eza yango nalobi ke eza maladie stérilité eza mosusu eza maladie so azobela mieux ekoti ye na libongo abotama nango te akomi maladie eza maladie cause nde moto etindaka eyebisaka biso moto mosusu akoza na infection moko infection na ye niveau ya infection wana topesi kisi na biso le mosusu na moma wana esimbi te bino tolobi ke azwi zemi te epai akei asali sous traitement mosusu te mais esali ntango boye azwi zemi donc ba cause pour ça stérilité ezali ke dans au permanencer na infection voilà infection eumeli mingi ozwi mpe kisi mpe ekoti te yo moto wana alembi nalembi na ngai namela susu te nalembi mpenza napema mosusu mwana ntango oyo azopema nde ntango akomi na zemi mosusu mpe atiki na ye mpe abosani akomi na zemi mwana nzambe moto apesaka soki ka maladi elongwe mwasi nyonso nzambe asala aza mwasi akobota soki maladi elongwe akozwa zemi na mobali oyo mpe aza malamu akopesa ye mpe zemi parce que mingi yango wana tolingaka couple nde yango eloko na ngana kwa yango na ngana loba toyamba couple toyoki mwasi toyoki mobali bosali tamboni bamosusu bayaka deuxième stérilité ezalaka babota liboso kasi na tuna mwana babota wana deuxième stérilité babota liboso ekomi ntango moko boye bazobota su te question na tuna mwana basali ke note batikaki 6 ans be 7 ans terrain vide na cadre de note bana bakola nanu totinda bango na poto skota batikale bango mo balibon skota luka mwana kuluka mwana ekomi ke note bazokoka leso te deuxième mosusu ezali ke mobali aza na bana bota libanda mama azwi mwasi ona abota te mais bakomi tina niveau ke note lelo toke 8 ans ngoye babalani abota te sikona kande mwana oyebi ke ya kande mwana bato nyonso tu libanda balobake mwasi wana nde abotaka te kasi yango ndo na loba sikona nzoka nde ekoki kozala mpe mobali asabeba esala azwaki infection moko boye boye mataka nyonso oyoki papa mais mama aza na ye pe bien mais akutami na mopapa wana na ntango wana azalaki susu na eloko te akoka suki kopesa zemi te il faut azongela traitement donc il se peut que avant akutana bango mibale alekaki siko baplace alekaki balokota infection bamosusu ezalaka bongo bonibobengana mama pamba ndeza bonga mama azali na problème banibabengana ye ndeza déjà baashe basaja programme déjà fois kebengana ye malamu komona kaka mongangeleki malamu biso awa tokotinda bino kaka na benjamin yango kaka moto ekolakisa biso tokosala nene tokoyeba réalité lere wana ntango tokopesa bino batraitement ti na suka ya traitement tokoyoka résultat moko mosusu na telefone mama tete nabotaki mwana mwasi na oya kolakisa oye
malheureusement na évité soit zo landa lo ba maman te la kanga un petit fait pour na kende o la que bébé na te basa ba ingra donc malgré ba la ka te di bo mi double volcan maman yango yo bobo kalu les ibadiama maman yango yo manda maseke donc toi na moninga lo ba te mais maman aninzeba na edombongo wana tozana kwitu maman yango yo vraiment donc ba question na bino na kozanga ko ndenga ko tuna parce que maman tete ako panza ako limbola toujours mutongo problème les que à se rendre compte que moi si nae soki azui zemi après 4 mois 5 mois zemi wana fait kinda kaka oza 4e fois et ça mande wana malgré famille ba bengi ekomba mais yemo na conscience na yebi que non moi si na zo zemi mais 4 mois 5 mois kinda ake pas charlatan yebi serbi que noté moi si azana problème moko ouvert ya mwezo sa ke tufaka mwana est-ce que pas na bino ka ndé mwana ndé ngoto ba miam peut ko déranger que ba on ba so kanisa za zemi nzoka sana miam 4 mois peut-être à régler té si manango est pour régler qui se ndé ça ka bon mingi miam ko bisala ngo régler mais qui se za na bizalelo mingi dépend pe ya organisme mutu ndenge sali na tutuna mais qui se za bizalelo na mingi ozo ka zo régler té mais on a zana qui se ne mieux pesa na mais qui se ta bwana mingi mieux mata ataza muki ataza munene règle bimaka ataza munene règle bimaka soki akomeli mingi règle ko bimaka et ko ça 10 jours soka tanape moni mte ko moi si pesa ko mi mal à l'aise pesa bile mwana pesa ile kwa mieux est-ce que pas si autre monde na mabumu minene minene nandaka libala pe asa ko botate pour bazali vraiment akutala le pour munene surtout te bamsulu bazama bonne te bazana te nazo tanga na na lobi est-ce que na lobi fuma ke non angola ne surtout bazama munene wana fuma seke mokile kufi nazo pesa ba kapane pour umona ke non mutu amepesa na kuka amepesa na vieux frère mais en réalité ba yo se rendre compte que pe azana niveau miam est-ce que cause na mo babiloko to mena banga chimique ko pesa pe ba problème que noté maladie wana bon natango elekaki liboso ezaki komona na mingi na nene ya santé ezaki âge natango akala ba mama na biso soki mwana na ye aza na 10 ans 12 ans aza déjà papa fulani mwana na akobala mwana abamboka na tango akala lelo mwana mwasi azokokisa déjà 25 ans na mwana mobala obala ete te nana mona mobala obala été mais aleki déjà na ba fête belé oui mais comment ni nzoto mwasi tant au moins ça bana kozwa mistura ensemble et c'est ngeli pe azo mobala bana pe kopota moni tant azui retard mingi ya kopota eza pe moko ya cause ya kobenda maladie donc notre bazalo kwa terrain football le 5 ba entraînement mais voilà siko mwana zo vanda te sika wana maladie ekota oui. Ah, en tout cas, émission, merci Nzambe, nous avons émission toujours parce que et comme la solution. Cette émission est enregistrée depuis l'an de la capitale angolaise, mais diffusée dans Katia RDC. Maman, papa, au Tala, 18 provinces, surtout Angola, parce que l'Angola a 18 provinces. Il y a des solutions à Bino et Zali Awa, dans centre Nabiso Tobenga, Ervanaria Herbo. Awa, tu as après de verre dans la Strada Nova, il y a pas avant comme on a popular. Donc avant Komara, so il y a après de faire des chauffeurs qui sont après de faire au monde à la scène, à numéro ça na c'est benga torobima maman tete azana parce que le problème nous ce qu'on déranger bino et so senga maman tete à résoudre ngo hémorroïde et ça coûte vraiment no yango beta marana autre mais na tuni mingi ba question au bino tinaki parce que ce qu'on a na kota ce qu'on na o biso ko solo par rapport ya bongo kono kaka maman tete ban na kala papa na biso ndetinga papa na biso bazali na 3 femmes 4 femmes poti biso pe belé ndeti biso tout ça combien autant il va à toi 18 est-ce que toi 18 poti biso 18 ce qu'on a 18 wana mokolo moko te to tika ko yoka ko papa na biso azobele hémorroïde et puis masanga shimboko to na mona biso po biso ko to na sombaram. Mais pourquoi les lots en pleurs comme que au mona mwana moko boé azana âge ko na keba ona ola bana Stevie pamba
mais azobela hémorroïde eza nini ya namba nanu kolimbola pona mwana nyoso bon mwana pe akokozwa akobotama na hémorroïde pona papa na ye azalaki na hémorroïde ntango apesaki zemi wana ya donc ezaka mpe héréditaire oui elandaka susu ezalaki makasi mwana pe akokobotama na hémorroïde alors papa bokeba oza na hémorroïde na yo mama aza na hémorroïde o mwana abotami na hémorroïde na batan na biso na ta ya batata ya kala mpona ngai nakokozwa likanisi boye ya kosolola batata ya ntango ya kala kolia na bango ezalaki toujours na naturel toyebi biloko nini oyo bandeko mindele batiela biso na baproduit na bango mpo econserve yango te na ntango kala mpe mpio ezalaki mpio ezalaki oyebi na mbongo wana ezalaki ozowelela mingi te nazowelela te tolia bawiki yolia wiki te olia privera te na ntango ya wiki na privera wana mpe bamama ebele na bandako na bango bazalaki na babilanga na coin ya kati ya lopango bazalaki mpe kobokola basoso biso lelo towelelaka na ke cope na zonye wana peza cope mobimba ebikisa bango bazalaki koconserve mingi naturel par rapport à biso lelo so totali babi eloko nazoloba ya solo mpo lelo tozolobela yango mingi baminganga bazopesa yango mayele mingi na bato ke totika nanu todiminue biloko ya oyo eza na baproduit chimique wana nde bato mingi babandi kobendana mpo emonani mpenza ke ezokobedétruire biso nzoto mingi yango wana tomeka kozonga na naturel ndenge nalobaki na ka ya hémorroïde ke totindaka mingi bato bazonga na naturel donc alimentation ya ntango ya kala na alimentation ya lelo eza différent makasi kota na shoprite okomona bato bandunda eza na mwana me bato balekaka kote misuni eza ake kuna tali ake na bashisha aponi ake na banini chicken oyo batie bachicken euti afrique du sud wana ake aponi yango nde otala ye yango nde aliaka tumbi asali boye asali atumbi yango atie likola loso asali banini mofeta toboyi te tolia me totala ndenge tozolela yango ezopesa biso malamu na nzoto topasi ezozala soki omoni mpasi ezozala kata songa na mboka bokoko na biso ezali toza na mabele otie mwa matembele neti mwa ekei boye nde mwa mpasi mbula nde ekei soki oza na place ya mabele eza mwa espèce ya moke boye tie bantite matembele na yo okosomba ngo te obuki kaka boye otie matungulu makayabu na biso moko tozosala bamama na biso bazosala makayabu na ile bazali donc l'alimentation donc côté alimentation tobongisa alimentation wana merci à toi yulambonga 10 000 aspects donc tobongisa alimentation Elvis Maele Manda Chouva papi Messi donc 10 mboka kuna na lunda babika alimentation parce que nabiki côté kuna bambinzo ezali donc nabiki donc vraiment ça va bien alors hémorroïde infection ndeti eza na bapoint de rapprochement na niveau nini moto akoyeba ke oyo eloko ezodérange nga eza hémorroïde oyo eloko ezodérange nga eza tolobela plus bapapa na bamama oyo bazozalaka na badifficulté ya koconception bazozala na badifficulté to bakomikreaka baproblème na kati ya bachambre ya foyer mama ye moko atala bino te nazalaki incapable ya kosala eloko boye parce que hémorroïde nde dérange nga te nazalaki incapable ya kosala boye parce que eza nde namoni symptôme au moment tete alobelaki ezalaki infection donc par là tolobela plus quels sont les symptômes où ils ont rapproché entre hémorroïde na infection les symptômes na bande ko mama mwana mwasi okomona bekulima moko boye ezosala yo mai wana ezoni masolo ozosuba mingi kosuba mingi mosusu ya diabète ezalaka mais kosuba mingi mpe ya infection ezalaka sosuba vraiment mingi na mokolo contrôler que nous cesse consulta et koleka malamu oswanye nzoto sino tebeza mabe bilembo wana na mokusa na bekulime wana soki ye moka bemoneli yango kende mba okosala consulta osler bakoconsulte yo ndenge okopesa kesha basali yo bon osali examen résultat tango ekobima na kobeta sete na likambo oyo bandeko
ceux qui ont sali examen bakomeli yo kisi yeba pe kozonga na contrôle sur aussi si traitement pour effacer loko wana libela eleki malamu penza bande ko mingi okomona ye aza na fiche afungola fiche okomela ye azwa kisi même kutu nombre de flacons osengaki ye akokisa takende libela après 6 mois moni ya ye ute tant nazo ki kisi wana musuku talobela otabi nazo kisi wana na moni ka bien te na moni kutu play pure ya mona ye azo ebateke ye a BBC bande ko to nga to milinga to ye bakolanda nini nzoto ya seso tambola yo moko na nusoko mi bongisi te mutu musupa ya ko bongisa nzoto na weza passe osoko mi na passa makasi bakomi ko mema yo ko mema eza bien te to milinga o tambola o ke kopo zonyo melikisi oke na contrôle oke kopo zonyo melikisi oke na contrôle kino olonga maladie wana olongola eloko ezo salo passe nzoto eza malamu to milinga pardon mingi asala traitement awa akende asali 6 mois to 3 mois sima nango ayebi susu abio sikone na bandela ba 0 pour na voyage aki ato voyage aki okoya pe awo ebisinga ke nozo voyage osui ba chetsa ba kisi na oke nango to pesa opo yo muntu ke na osala opesa ozo tambolo osala si na wambo déjà. Merci Guy la Sommeré Tekere parce que tout nous a retourné. Faites comme les autres, hein? Envoyez-nous le texto, le numéro, les affichés dans la bande de l'écran. Le cas biso bien dans Facebook, à tout le monde dans Facebook, tinda message et comment. À tout le monde dans WhatsApp, partout au monde biso tinda mituna na parce que les cinq vraiment Jimmy changer, makamuno et comment. Ah, maman tete to bani ko sa cheminer côté suka émission na biso. Mais mingi nit na baka obo yambaka ya bwana basi. Au baye pour avoir problème hémorroïde. Admettons que au PC traitement na nyo surtout accueilli pe asali nengo sengaki asala. Mais azo se rendre compte que noté na kambongo eza kozonga kaka. Est-ce que vous chaka pété que noté ou le que noté bon na moni peut-être na mibe ko na PC ko na une semaine. Au salé les hommes peut-être respecter mais ko zonga na bozonga na papa nengo pe est-ce que na tuna na bo question est-ce que vous peke ça bon so na traitement na akutana na papa et dédé ceux qui vous peke ça bango ceux qui bazonga na papa et que makamone zonga kaka bino bo préférer pour ça la ndenge ni na mutuno tuninga na tuni question par rapport na ebité na kaneni ya infection to hémorroïde na ka hémorroïde donc na ka hémorroïde bon na ka hémorroïde to kotaki déjà hémorroïde c'est d'abord déjà infection na ka hémorroïde na koko pekisa bino bosangana te ce qu'on met là produit déjà pas na bino so on met là produit même ko sangana même ko sala musala makasi ça ndenge moko vous comprenez ngati parce que yonde mukolo nzoto utoko yeba ke ngai penza donné nazomela bakisi oyo nasa ata 3 jours nata nonu kisi ko fonctionner ndenge nini yobozomona atanga na lobi na Orlando kuna peso ke na koye biso ka omoni na koye biso ko sala te na koye biso ke bon est-ce que na koye biso mutu ke ndemo zo ba traitement oyo en tout cas pena papa motorisha comme mutu ka te na koloba te motorisha a relia na course oyo ya ko sala omoni mais motorisha ayeba ke lokola na longwe Luanda nazokende wam malange pipiyu na nzela nazokende natambola malebe so na sika moko nape na pema ponini nazobela ponini nazozwa traitement otali pona ndenge wana nazobela nazozwa traitement napemisa nzoto na forcer makasi te na tala réaction ya kisi na ngai ekosala ndenge nini na nzoto c'est tout mais na koloba te ko na pekisi osala bote neti travaux moko boye yeba oza mukolo. Mais est-ce qu'il va arriver que maman n'a pas traitement de mon évisé noté pour ma camouise à la calme parce que admettons de quand on a une infection pour ma camouise à la calme et c'est qu'il y a un partenaire na yo a pour une infection ils a bongo pour papa mususu oye biseye ma infection na bien até so ki bino mi balé bo yo kingai boza bo vandi bino mi balé na consulta boy eza malamu bino mi balé bo bi ke problème toza nango eza boy na ta ya traitement basala sexité so ki oza infection basala sexité po bozoluka bo ma microbe oyo kisi ezo résister pa na ye na kisi ezo ke de traitement malamu moi bino boyeba exactement
alors bokende na traitement soki bokomi na suka bosali contrôle ndesko toyeba nani akocontinue traitement nani asilisi tilero kosilisa ndesko bosanga na bino mesko mutu mususu na musu na kati na bino mbale moko kiswa nezozwa te azozongisela moninga oyo akoki kozwa bozwa traitement bozwa guérison mokoni boyokanga nga lokuta makasa na nga bokozwa guérison mokolo nini. Donc merci na bande koto. Je crois que ba question o tozwaki mingi pa ya bato ezalaki yango wana par rapport ya mokolo lelo meto ebisi bino keno bomesana ka mama tete mikolo ya na normal bomesana mama tete mikolo bande koni surtout donc susha maboko banque papa remba rekote fuka oma presque de wa mwanza kongolo bino nyonso partout bozo kolanda biso bomesana mama tete to komi na suka na bi bande ko belé ba tribiam passe nyonso mo Congo surtout bande ko ba chauffeur mo Congo nyonso bato balabana bango hémorroïde et ba kizaka bango que parce que peut-être ba kuzaka na ba partenaire belé ba longola mire ce qui est-ce que yo ko yebisa biso que mo Congo nyonso tout so rezo ko soit ezaka hémorroïde te mo Congo nyonso ezaka hémorroïde te papi infection pesa mo Congo passe ko sala mingi mosusu pesa mo Congo passe journée on travaille mingi mo Congo sali yo passe pour position oyo zalela ki quoi et aux arano ne hémorroïde mais pas souvent sali pour la musala oyo sali mususu azane hémorroïde ti asobela maladie hémorroïde te mais ayoka mo Congo passe mataka peso e ba poids ozo peser kilo mingi na nzoto pe ko sala mo Congo passe. Merci. Libumu munene ne ko sala mo Congo passe pour puisse changer forme et sala pe mo Congo passe. Donc mon Congo passe les autres hémorroïdes te merci na yo. Un dernier mot pour na passage à l'émission et lelo parce que tu kozonga mal sur mo kolo mususu lelo basuka. Merci mingi na bande ko nyoso balandi biso oyo ba comprendre eloko nini oyo to sololi na kati sika o na tableau oyo o ba comprendre te ba numéro est affiché c'est oliko benga oliko koma bisika tozali le centre ya bien akopé cette explication na mukuse sanatorium tango yo za na sanator okozwa taxi moko o ezokota na nzela ezokende na baye populaire ba voiture ekotaka na muso ebele la populaire muso ebele la congolaise muso ebele la casquelle obisi motoriste memio atika on a près de verde tant muso motoriste ayebite memo ba motoriste so ba yebi yango soki olingo kota populaire avant okoma na pan o ekaboli balanga na populaire près de verde za quelque part wana tant okiti oza numéro na biso o ba numéro est affiché wana obengi biso komona biso centre za pembeni kaka na Prince eza musikati za kana strada wana kana na bakintala liboso soko komika so za wana na libanda ya près de verde wana obengi biso oso komi déjà na centre ofungoli fiche na yo osala consulte na yo oyebisa biso biso to no mituna toyeba eloko ni ezotungisa yo po toyeba kosunga yo tozosunga na biso nyonso eza kaka pote ke bato mususu bakoma koloba ke bato basaka ba émission na télévision bafuta bato bongo cher eloko wana papeche ayebisi ngai nayebaki kaka soli na ye awa consulte na nozo bisanga na alobi na téléphone consulte na nozo balanga 3000 et bon traitement mobimba na rozo eza combien te tozo sungana oye toyebi pasi na yo tomoni kaya na yo ndenge ezali ndenge valeur akisi ezali na bozwi ezuli na yo tokosolola tokoyokana neni tokoyokosungana yo biso tosunga yo yo posunga biso Bolandi Mama Tété. Je crois que donc message a très bien passé. Tout le monde a bon très prochainement pour un autre numéro. Il y a programme Oyo. Ciao.